Mose yoko mwana mukumba eyoko sala ke la fiso ala ina ndako ndako weza munene akola na kata ndako boye au yoka msumu to asu kwa basena kuzini oh ato sana mtu te bona saki ndaki okay na kuzini bo mtu azati akofanda boye ayoki biloko na nzungu ezotoka okay na kata kuzini boye atara mtu azati mko msu afanda boye o oh, na kata side ba ukimai ok boy, mouto azati. Merci beaucoup, merci na balandi nyonso ya émission ambition infidélité. Merci na ba oyo nyonso balinga ka fifinzeba. Merci na ba tunyonso oyo balandaka émission nga infidélité. Merci na boss de boss Richard Madeka. Donc tozawana pona yo, tozana pona bino ba boni na biso. Merci beaucoup na ba tunyonso ba sepela ka balobi tozali pe tokozala. Tozawana pona bino. Elelo to ena lisolo moko toujours na kati infidélité oyo zo pesa pasi makasi oyo pesi pasi na mitema ya batu. En tout cas biso bandeko basi na yebite pourquoi na zwe bate soke za nini na zwe bate so tozo kende wapi pourquoi e tozo kende ti wapi. En tout cas na san lisolo mona memela ya bino ya lelo ya bien bolanda nga malamu malamu toko partage mona bino boyeba conseil nini soit remarque na bino za nini par rapport ya émission to lisolo na biso o ya lelo. En tout cas, ezana ndeko moko mwasi. Donc ndeko moko mwasi ami vraiment ya mina ngai. Azaki na fiancé na ye baba na iko vivre vraiment. Ba vivre na kin bazaka na bango bien mobali pa luka na ye. Azanga pe opesa mo sine mo $20 te mo 30 te 50 pe mo na nango. Et après ko vanda ba bongisa ki makamu na bango vraiment ke ba kende ka ndenge mobali nyonso azalaka. Tango bakomi esala pasi makasi bakomi penza na likambo ngoka ndenge zalaka la fi azalaki fi abanda kotangana ISP Gombe e tango na fi azokende ekole azoke bakour na ye yo salake ayo kutana tonto moko boye tonto wana na otangana na place salaka te maza cadre quelque part tango ayo kutana tonto wana vie changer taka mobala ko mokabelo ba $1000 mbalo ko kama beba $500 et basala ki même pas ta 2 mois basala ta 2 mois te le gars aye ko ebisa e funa bala yo et moi si akenda ki pe atuna ki mama na bango parce que mobile na liboso azaki déjà fiancé na ye reconnu na famille fiancé vraiment reconnu na famille et tant que na opposé kawana na famille na ye ba biso za zoba. Est-ce que zalaka biso nyonso monde comment un monde intérêt mutu nyonso comment na ekolanda intérêt suko yo kotika mobalo peso mon poke la na mutu apasi muko nini ovanda po bandu leba $10 na ba $20 et la fille alanda ki oyo bande kone ba bande ko luba tangwa yoki aka fanti mobali alobi famille nga ba accepter tenga na bala yo et mobali alila ki isale pasi makasi bandiko nanga na ba onyonso bazola na biso. En tout cas na pesi mbote nanga na o alinga ngami balobi la mignon kalanga ba courage belé place aux ali balobi musika na miso mepembe na mitema la mignon kalanga ba gros bisou place aux ali donc tous a toujours ensemble. Et puis tangwa kei ko betela mobali solo les gars ale la kiabi ah un jour nga pe non zaka mutu o luka le penonzoa. Est-ce que baby saka kamour na biso po kutana mobali wazana mbongo ya le bi ezangate famille mutu batsinzingai famille mutu balobi na sala yango mena ebite na mo soki zaka pe famille mutu baponela kabatu basi wana na ebite et moi moi si akendaki basala ki même pas ta 3 mois na mobali e bayaki kobalana tomba yiko balana. Moi si wana a évité ba camarade ne nyonso bakola na bango mobali na ndo lingata mutina ka tanda kuna ye
andeko linga ata mutu te na kacha ndako. Eza histoire vraie. Eza histoire vraie. O ezo leka ke ya musika te entre ba mina biso. Donc ezo sala pasi makasi biso bandeko basi na yebite pourquoi tozo ko ka ko supporter te lelo. E sikoyo la fia bali. Moi sa yo ko bala akomi pe na mukumba. Tango mwa seyo kuma na mukumba, eyo kusala ki. La fiso ala ina ndaku, ndaku weza munene. Ako wala nakacha ndaku buwe. Ako yoke msu mtu wasu kwa basai na kuzini. Oh. Ato zana mtu tebo na saki ndaki, oke na kuzini buwe mtu wazati. Ako ufanda buwe, ayoki bilogo na nzungu ezo toka. Oke nakacha kuzini buwe, ata na mtu wazati. Mko msu ufanda buwe, oh, nakacha sede bao kimai. Ok boy mtu azati bandeko na nga ntuka epesa ki pasi makasi tango epesi pasi makasi mosa bitin ole na fanda boy na koluka ta cousine na nga moko to sanini to vane na katanda parce que na zoko ko supporter li susu boyete et puis na komi ko banga makasi soka ye mobali uti musala ameki ko ebisa mobali chéri talande na tikala ki ko mobali ah ebika mibali hein ba cadre quelque peu ba français belé ah tika boye bino kosala ka bongo eza raisonnement eza ka raisonnement te moza la kayumuna katsa ndako niko banga banga yango eza ka raisonnement na ndako toza biso mi balé to lala ko muna kanani eloko eza na ngote ah ba continue ki na bango vina bango ba continue vina bango moi sitangwa muni eleki moi sitangwa muni eleki ayiko benga kuzina ye aboy pe ko betele li solo aibise abito vanda kaka pardon ko vanda nga mona kacha ndako so bona ke na okukate ye pa ibise problème mais zate na zoya ba komi na bompe ko vanda ba komi na ba ko vanda mko msuna butu o kuzi na ya lali na butu ayu kana kacha chambre mto longo le dra asutu ka boy loko la prière na ye abandi pe ko prier abandi ko prier abandi ko prier abandi ko prier suka ki wana te je mususu habite na tikana je mususu avandi azota la télé na moyi na moyi makasi avandi kandeza ka moko zo nimba na kiti ataka moni lilingi moko leki ya mutu ya mwana mwasi asutuki o abengi ba moko grande sœur na ye abengi na kumba bi mama ya kanano o bo benga na ndangu na bino bo sala nga ba ventir ou bien nini maka muni nga na omuna na kacha ndako uyu. Na uvanda lisusu awate funa kendi. Apwe, ndiko na kwa mbondi la yebisebi no kuke bongo toko otika ngate. Na benga kyo apamba te, tala, babilo kozo muna, nga mungu pina yifivaka, awa na kacha ndako. Eso oke otiki nga na okokate, pina zana mkumba. Oko kiko otika ngate, yaka tovanda kaka ensemble, pardon. Ameki ko bondela la fille abise menso ezaboye toko ki ko vanda bongote photo sanini to luka ba pasteur azupe ameki ya na epa ba pasteur tonga memi ya ni pa ba pasteur pasteur a ebise abinga na koki ko lobana yote parce que biso to bandra mabala ya batute na zo peso kaka livre moko otanga ba prier moko za na kati ya bible na psalm ba verset o na 0r au sanini obanda kotanga en tout cas nazo pesa merci na batu onyo so balinga ka fifinzeba nazo pesa merci na babone na biso onyo so balinga ka fifinzeba nazo pesa mbote partout dans le monde en tout cas na bo sente na ba obalinga ngai balobi gilen kambi force one place ozali en tout cas ba merci belé na o papa ba merci kaka e belé place ozali et puis tangu akeyi e pa ba pasteur bakomi wana esukite bandeko nanga bakomi wana pasteur abino on peut soka livre otanga na psom soko tangi na kacha psom na 0 la muka ko tanga mobali mba moko azu telephone abengi mwasi ayebisi abi eloko ningo sala ko sala ngote parce que écoutez au cher eloko ningo sala na ndaku nanga komekate o sala ngo ekokute yo cher yebisi abi oh elo ninga sala bi oka oyo kenda ko sala wana komeka te
et bande courant vraiment et ça qui vraiment passe ma casse et ça qui vraiment passe ma casse et kozonga na bango choix et ça qui petit frère ya moi si azaki na choix te cousine na ye asenga ki ndengo na moi sabi ezanda kuna yo wana za mobali na yo choix et ça tenga fona sani na zonga et pa na biso et la fille azonga ki na ye atika ki grande sœur na ye na kacha libala oya lukaki bonheur au biso ba fito zo luka bonheur au to zo luka kulanda na sima lelo ezo pesa pasi na mitema ya batu bolanda nga mala mala mde bo mesana kulanda ngai na kacha miso na biso infidelite to ya kapona ko aide pona ko sunga en tout cas to mekana ko ye kola koza la fidèle na mokili na ebité en tout cas soke seulement pour na bana mibalité mais moi si face à la fidèle moi si vraiment face à la fidèle et bande konanga tant on a fi atika la ki un certain dimanche ba vendi na kati ya ndaku na mobali bango mibale baso tala télé na kati ya ndaku na moyi makasi po dimanche bona yakate et puis boyo ke lokonye c'est pas ça qui en tout cas na pesse mon boss Richard Madeka ba merci belé na opportunité zo pesse biso papa to kozala toujours wana to kozala toujours wana na kata marisha pro tv po balobi awa bo zapété dimanche na moyi makasi pe ba vanda ki na mobali batala ka rapport e fongwami mo pepe fo mo pepe makasi e fongoli ndako histoire vraie et puis ba moni la fille ayo kota na voile ya mariage moi ça zo mona yeboy moi ça zo moni boy moi ça linga zo panique mo bala bi sabi makambo zo mona awa italio te vandanye italio te na bi vandanye et la fille avandaki moi ça ya zo déclara bi na epona zo nsolo alliance na yo yango na yo zongisa pas je bisa la fille lelo yo ozo linga odonda na ndako oyo zo dondela makila na ngai nde eza na kati ya ndako mbongo oyo zolia eza mbongo makila na nga yo kaniso kovanda kimia na kati ya ndako oyo jamais aussi longtemps nga na pemaka na kimia te na ndako oyo po otikala kovanda te omonde nga na yo otikela alliance kala te po yo otikela alliance po eza ntiela na biso nyonso nga nazaki ya liboso te naza pe ya mibale te et puis yo mpe ozala ya misatu te ozala pe quatrième te ale la fi azwi na ye abaluki asimi nzela akei bandeko nanga histoire vrai eloko ni yaki osala ntango mwasi akei esali mba moko mwasi panique mwasi azaki na zemi deja ya basweti mwa mwasi epesi posa ya kobota ntango mwasi aki posa ya kobota bameme na hôpital mama aboti prématuré et lelo nde nazobetela bino lisolo ndeko na ngai soko tali la fi na nzela bayebiso ke mwasi oyo azalaka mwasi ya quart dentel epesa pasi makasi et pourquoi biso lelo bafi tozoko kosiporte pasi te nayebi te tozokoka kosiporte pasi te lelo akoma oyo aboyaka amonaka kazani eloko te ekoma misusu amoni na nzela fa batama fa kima fabat ma fakima en tout cas bande ko na biso basi moi conseil mingi na koki ko pesa na bande ko na biso basi o biso le to balité accomplice na biso moko na kati ezo sala vraiment passe makasi donc conseil ngeza ka ke nzambe nda pambolaka ndambe na pambolaka eza na bonne moto ko yaka okucha ngo moneli passe te banda ko dondwa donc nzambe nde apambolaka nzambe vraiment apambolaka tozwaka toza rapena na conscience toza rapena na conscience vraiment ya ko mekaka ko comprendre batu est-ce que lelo na ebité même ataba lobi parsi par là et un salaire monté mbala zwaka 100,000 ou bien $1,000 non c'est que tant mutoza salaire mo $500 aluka se prepara na makam susu aluka sa makam susu po boza malam mais lelo biso ba fi tolinka via pressé tout monde waka na kuta na ngolelo na zwa lelo na kuta na ngolelo na zwa lelo eza bongote bande ko na biso basi bo mekana ko luka ko supporter balobi femme sage bati sa maison na ebité tant ko libanda em sozo ko ka ko supporter te na kata nda ko ndoko ko supporter en tout cas to mekana ko bongisa yango lelo zo muna na kati infidélité to komi ko muna fi
pour se retrouver, faut que ça n'ait pas les 5, mi bali 7, mi bali 8, pour habiter, quand on se met dans 20 dollars, bah non, somme même sous moi les papa, quand on se met payer 50 dollars, dans somme à cabello, quand on se met payer 100 dollars, dans une tablette à mon nene, mais c'est un one à TV, parce que moi si t'as 11 ans moi si, y a des sangs à l'élo, ce que somme mes sangs à qui bongo. O mesani oke awa oke awa wana poso za la kana mbongo na maboku o mesana na mpia kate elo soko tina kacha libala ube mobali yango ataza kina ngu paske balobi le meyer za la le pire pe za la seke yo ya rapona le meyer le pire osi porte na ote don yango tozo meka ko kopesa konsena bandi kona biso basi to meka ka mwa ko siporte to meka foma mwa ko siportaka e kusala mwa bien makasi tala lelo pona ko envier pona ko luka ko za la grand pona ko luka ko mi monsa na miswa batu elelo nde ko na biso mwa si so na ye ezala kinini ya mwana lelo azo telengana na mwana mbali ngo pasundole na mwana mbali azo kipe meme na mwana te parce que ya biseke soko linginga fo vanda kana katanda ko et puis ko vanda na katanda ko ni mono senga ke yepe azala sacrifice donc na chance na yo azaki nango na beauté nyonso azala ki nango sobo monye lelo en tout cas bondi mateke ezaye yango vraiment vi bakenda kana mbangu mbangu te vi foko kende na malembe malembe po malembe malembe nzambe ndi mutapambula ka don na malembe na vi na kepe lisuna pa bandiko na biso mibali vraiment bandiko na biso pe mibali même lelo tango zolinga mwasi yango zo mona lelo mobali mususu koza zen na ba moyen aye po linga ona mu vrai ola kiso pe mbongote ola kiso mbongote akovana pe pendant un mois abina ta lelo nan pour bazo comprendre que les lots ba fi moyen zate donc ba fi moyen zate soza na mbongote mo servant na oti yango les lots so mona ba divorce zo koma na ba mabala et pourquoi parce que donc tozo yebate oni tozo sala tozo mema mana ba sentiment tozo mema mana ba posa moko boye na ba sentiment pona kutana yaka na ye na mona ki azatai na mona ki azafi mon bien so na fani na bar ba to ba pesa nga ba point yango 5 na kemba mba na bala ye donc eza bongote mibali bozo katana bino mobali ozo pena tan ya ko observer mutu tan ya ko yeba ye po lobi na yo eza la mabete parce que ba divorce zo causer ba mabebele mwana ozaki mwana ya cadre mobuye elelo babwa ke libanda lobi ya vina ye e kozala nini parce que azan posa education azan posa tanga classe azan posa za la malamu elelo papa bwa kisie lobi na ye vraiment e kozala nini na yebite na batu nyonso ocho landangai na lisolo oto ocho beta lisolo lelo ya malamu mingi na kati ya infidelite bande kona nga basi o bazana ba probleme na bango o bazana ba conseil o pe bazana mwa omeka ko modifier place au esa bien té nazo zela bino na ba conseil na bino nazo zela bino na ba remarque na bino toujours na katia Marie Chapeau TV toza wana pona bino toza wana pona ko partager pona ko sunga place au yeba kité obongisa en tout cas na pesi vraiment merci mingi na batu nyonso balanda kangai na katia mission na nga infidélité o nyonso za na posa ya fifinzeba numéro na ngezali plus 243 89 87 075 49 numéro nangezali plus 243 89 87 075 49 en tout cas na komi vraiment presque na fin mission na biso yango nazo pesa mbote na boss de boss mon boss Richard Madeka place aux ali ba gros bisou place aux ali papa na pesi mbote na CDG la baronne na Paris moi na para tango na pesi ba gros bisou na pesi mbote na Yannick en tout cas ba gros bisou place aux ali na pesi mbote na ngana ya Derek ya Mungu Derek ya Mungu na Allemagne na pesi ba gros bisou na pesi mbote na Cedric ya Mungu na Allemagne ba gros bisou na pesi famille ya Mungu mobimba ba gros bisou na Allemagne ba onions ba linga ka fifinze ba na kati mission na biso infidélité na pesi mbote na mon pasteur Josué Tibango papa ba gros bisou place aux ali pe na bo sanité Kilin Kambi Force One, ba gros bisou place aux ali, na bo sanité na sima caméra ton otala na moni balobi ye moko ya zaza, azawana li grand cameraman, na pesi mbote na ba onyo so yanga ya motema, na pesi mbote na ba obalinga kanga, na bo sanité bébé Joël, makani mama t'aime beaucoup, à la prochaine émission, merci beaucoup.